Bonjour, bonsoir la famille. J'espère que binonia soboza bien, sopetoza bien angolo nzambe azobatela. Voilà la famille, lelo na memel bino recette ya bouillon ya soso. Ensemble, tu découvrir comment tu réaliser recette na biso ya lelo. Merci beaucoup bandeko tolanda. Voilà la famille pour la recette na biso ya soso. Tu as besoin ya soso na biso ya makasi, tu as besoin ya céleri, tu as besoin ya ndembi. Aïe, tangawis, tomate, pilipili, solo, litungulu, poivron, dongo, assaisonnement la biso ya soso ya blessing flavor, tous a besoin ya muscade na biso et puis tous a besoin ya mungwa na biso, voilà. Awa sko yo soso na biso déjà to kata ki yango to sokola ki yango. Mais tu peux nettoyer sous ensemble. Na bino wana na sokola ki on kaka na nettoyer ki on kana mai ya pamba. Sko awa na zwi mungwa na zo tia na soso na ngai. Voilà, tant na si sko tia mungwa na nga na soso. Na yo zwa ji ya citron na nga na fini. Na zo fina ji na nga ya citron. Parce que dans sa recette il y a bouillon. Voilà. Na sisi sko ko fina citron nanga na zuma ya moto penza oye toki makasi. Après na yoko sopa likolo ya soso nanga. Voilà na sopi. Na sopi na tiki vraiment mayi ezala ebele. Ya moto oye toki. Après sko yo na oza lutu nanga na ningisi yango ndenge to monaka wana. Na ningisi yango. Après, wana na kotika soso na nga efanda pendant 3 à 5 minutes na mayi wana ya mungwa citron. Donc, mayi ya citron na mungwa. Donc, na kotika ngo pendant 3 à 5 minutes. Après, wana nde na ya kozonga. Voilà, après 3 à 5 minutes na bwaki mayi wana ya liboso. Après, na kozwa mayi sikoyo etoki pe. Mayi ya kotoka lisusu. Na kotia, mais siko tour yo na bakisi na nga mungwa te. Na bakisi pe citron te. Toro yo na zo ningisa ngo kaka. Apre na obwa kango. Don toro yo na otika na ngo te ki ifanda. Voilà. Don na zo balula kaka. Ndenge to zo mona wana. Apre na zo bwaka mayi wana. Don na tche maya moto de fwa. Apre na yo zwa siko yo. O na tche o eza maya malili. Pwe permetre nga na nettoye soso. Na nga na lungula ba mafuta. O ibele bele wane za kana soso. Na mwa babiloka mike mike oya salite etikalaka na soso. Don na yo chama ya malili. Apri wana na pase na nitwaya ngusko yo tre bien. Avant na leka ane stap msoso. Nde ka tozo mwona wana. Don na lungul ba mafuta likolo likolo wana. We zaka soso za na mafuta ebele. Apri asko yo na zo bongisa be ingredient na nga. Na zo kata matungulu. Na kati matungulu. Na yo kata ndembi. Na yo kata poivron na biso ya vert. Voilà. Ah, sikoyo deja na tie na nettoyer soso na nga très bien. Na yo kotia ngo sikoyo na nzungu. Na yo zwa mungwa na tie. Na tie na mwa mungwa mokie. Après, nde na lobaki assaisonnement na biso. Ya soso ya blessing flavor eza disponible na site na biso yango etokomia na se na zwi de lutu ya kafe ya sezonma ya soso ya blessing flavor na che. Donc eza disponible et puis toyo kozwa tangawisi na biso pe to rapé eza disponible na www.blessingflavor.co.uk. Voilà a toujours rapé tangawisi na biso. Na rapi tanga wis na nga. Apre na yoko rapi ba ay na nga pi. Na rapi, da wana zo rapi ba ay na nga. Na sisi ko rapi ba ay na nga.
Na kozwa céleri nanga na nettoyer ki pe bien entier. Après na yo za ben ingredient nanga oyo na kata ki na ekotcha. Donc na tché assaisonnement ya soso na tché tangawis na tché ai na tché litungulu na tché poivron na tché ndembi na tché na céleri après na e kobalola nyonso ensemble voilà zo balola po e biloko nyonso to tché e sangana mungu ape ezwa na ba parti nyonso ya soso na biso. Voilà. Ah, si vous avez besoin de coach na moto, na bosa na kocha muscade, na yepi kocha muscade na biso, après to baloli pe. Après si vous avez toujours baksa maite, to kotika me soso abimisa jinae moko avant to ya ko baksa mai. Voilà ce qu'on a tout fini ka soso nanga. Nazo tika yango ebanda kotoka. Voilà bandeko, wana soso na biso etoka ki très bien, mai wana nyonso o ibimi wana ezaka mai o ibimi na soso na ba legume da don na ba ingredient o to chaki mai wana nde ibimi suko yo to eko baksa mai pona to tika soso na biso etoka bien. Donc tozo sala vraiment soso ya bouillon. Voilà to tika ngo etoka na tika ngo inera iner 10 sauce nangé toka avant na yokozonga pona tous les cas na étape mususu. Voilà voilà après 1h à 1h10 to yokozonga sauce na biso vraiment etoki après na yokozwa les tomates nanga moko ou na kataki na chi donc voilà ou vraiment il a recette avec balingaka bouillon donc so ko linga bloka ko kaninga kaninga. Donc oyo osali ndi bakanga kokanga kanga mais ou vraiment ils a bouillon penza après tu ko za solo na biso pe to nettoyer ki to check banjela na katikati to ko tia après to jui dongo na biso to ko tia dona lambi denzunga soso pour bana na lambi bon ndi penda to lamba normal osali sauce bloqué. Nga zaye vraiment na besoin ko lia kaka boui. Na yo kozwa dembu ma pilipili na nga na tche. Na baki si mai po e permettre. Biloko na nga itoka. Bien na yo baksa pi mungu. Apo ton to baksa. Baksa mou mai. Mwa mungu e dimina na biloko. Don na yo baksa pi mwa mungu. Siko yo. Na ko finika. Nzungu na nga. Na otika ngo itoka. Donc ko toka. 30 à 40 minutes. Si on a moni 30 à 40 minutes et que l'on a commis ready, c'est bon. Voilà la famille. Après 30 à 40 minutes, l'on a mis sur un goyo. Ils ont tout bien. Ah, on a un balou la balou. Ni n'a pas été pour n'a pas besoin de nous. On a et panzanatina solo n'a pas pu panzanatina. Mais qui n'a moni mungwa ça va. N'a eu zoa. Pilipili n'a fini. Donc, oyo. Et d'ailleurs, pina goût n'a pas. Donc dès na fini pilipili boy ça veut dire bana nga ba olia ngote ba on a ça il bango soso na bango à part voilà na ça il bango soso na bango normal na fini ce qu'on a tout chabu pour pilipili ana na boy ko fina nyo so mi balé yo le kama kasi na fini non mo ko ce yo na zo ningi ça après non tu konka juste mu ki pour pilipili ana ndé na pandi et panza na partout après tout le kana présentation. Voilà la famille, résultat soso na biso ya bouillon ya ngoyo ezaki vraiment simple et facile pour nous réaliser ngana lia ona fufu moko et donc les kafi ki le bimi lokola fufu ya manioko okole ona kwanga bon de ka olingi. Merci na bignonyo so bozui tan ya kolanda recette so bo sepe na vidéo aimer commenter partager pour na lelo to sukiya va to kuta na mbala ya sima bye.